Na ou le bate ki nou tang yo ou te revele pa nan gayi. Âme, consolation toujours na mokili mobimba. Alex. Alex. Alex, ou a ki na telephone na ou tang ou nyon so zaka na telephone na yo. Na asu ou yeb sanga ou yo zali kalamingi te. Boutu est l'âme ou la fille mystérieuse. Boutu est l'âme ou Alex. Ah, bon anniversaire na yo, Omba du ciel, chapiteau yaba secrétaire na Brazzaville. Mambo e kouma pena serie, ani koukouta nanga, a pena curie, na ebite ni ko sala. Hein? Et c'est vrai que c'est comme mon niveau. Donc, na monye sengelo bonga moko ta na ye. Bon anniversaire na yo, Omba du ciel le chapiteau ya ba secrétaire na Brazzaville talaka yo. A. Yaya. Pour na moi ba raison mon ami tout na kaka. Pour nini o continuer ko sola na fi yango. Na biloko la aboy na ye. Ko révéler identité na ye hein motonanga na mona ngo intéressant makasi intéressant pena makasi na se pena ngo nyonso mobimba ngo nyonso vuma bongo oui wana étranger wana ide moso motongo a cause a pena nani hein ata mukete na ibi ata mukete atako na o suspecté secrétaire nanga kala. Po na ebi ete na bimaka na ye. Yo pena. Ma. Jama ko sa bongo ya ko sa bongo te. To kansa mke na tina nango. Esko kansi na tina posibilite te avya koza na si mama kambo yo. Na bita mususu alingi aiba so yo trishaka. Ah. Te. Enlo mo na tina fi o misterioso yo. Elo weza dole makase za ete. Ngana eto sepela raka na biloko moko. O ngana sepela nango, yipa sepela nango. O ngana sepela nango, te yipa sepela nango te. Yonaybo sepela na biloko moko. Oui. O seka. Tala. E komi. Boye, ndeti yo komi dako sepela na fi. Oyo. Oyo. Misterioso yo. Bongo ya, koyipi sanga bongo te. Verite za ete. Nao sola na yiba mesaje. Nao sepela ko sola na yiba. Oui. Na monye zaka ka. Mystère onde mouté sa yo o te senti bongo mais Alex na moni singo sa keba pena makasi oui keba ok na singa okuta na ye ou soit ngane to boso la sou te bo bongo ya malamo nabi nde ni na wuko continue boye eh boko mama ka boko tanate oh zamo keo est-ce que
Et moko obandeki ko landelata numéro na est possiblement okoye ba eloko mona tina numéro na est-ce que landé da numéro na ye na za na idée ata moko tata mokete moto na ngese mo sa keba makasi we so mo peno sa keba Patrick Bakuyanga mfumu l'homme de Mwanda mbote na yo mon vieux Patrick Bakuyanga mfumu l'homme de Mwanda salut ndeni na ezami sala Liliana nazaki nesiko salaka me bakanga donc naki koye ba ete za weekend dimanche donc na kancha ki ete singena ko visite na ndakunde na kokota na ili oboye pardon bati consolation espace divine na lumba terminis o viva a yomoko nazarana Liliane oh na muni oya po anini Sophia nga na sepela na yo na si singoye bango sika oyo naliko bando naliko zana bolingo na yo me wane esala matin po anini wana mutu mususu na wa devoir yo explication ta mon kote me mutema na ngezo ko apartenir pa mutu mususu a part sa na sepela ku na yo te me wane za po olingite ok yoka toza ata baninga au moins toza baninga naliko ye bayo mingi koleka na promettre yo ka amiti a pamba et lo mususu te s'il te plaît s'il te plaît. Nako Fanda, son excellence Guy Bandou. Namemelio, oh, s'il te plaît. Son excellence Guy Bandou Ndungidi. Le gouverneur élu du Congo central. Nelio oyo pe na bouteille ya vino. Consolation toujours na mokili mobimba avec trésor baka. Alex ozo kwa jeu d'une manière étrange Mikolo nyonso. O fana ko kangam na téléphone on ici ka o solo na ngai. Bon. Na bona nga to bunda to so na tango nyonso to so la nayo a part ça o boy pe ko jo mushala nani sengo na yo te te s'il te plaît tika ngo ka bo tika ezate na tina ya ndenge na zo bo ya ko jo mushala ezani attitude na yo pa na ngai te attitude wana na ozana ngo te soko agir malamu. Eh, hey, tali nani? Yoka, na obonde la kuta attention note, ok? Uwe kwa jine, oza malili, etali nga te, eh? Na ozwaka tuju musala te. Me, pwa nini sengina zwa musala, tango ganye mbongo ebele makasi, yipi sanga pwa nini? Mawa masivemo, tomona nisima, mbongo nango pia anga shak mwen sili, pwa nini nango, eza na retard makasi, na mwa oyo. N'a pas occupé ma casse, non, nous attendons que c'est le transfert. Ok. Ben. Ben. Oui. Il est pas à Bazo Bengaye. Oh, salut, chérie. Vous allez à Mobali Moussousou, chérie Moussousou. Allô? Ah? Ya yo kawega na solo. Alelande solone liboso avant mon aye moko moto. Salut. Bonjour monsieur. Oui, bonjour. Don aye libino bilambo ya wa. Bosala yango. Botskola yango. Eh na ozongo tango nini? Un samedi monsieur. Désolé, semaine prochaine. Ah, porte na ngande akoya kosala yango. Na ite so singena signer loko moko. Oui.
consolation toujours. Oui, yango. Ah ouais. Levin Pai, espoir et abanabondal. Talaka yo, Levi Mpai. Merci, ok. Levi Mpai, espoir et abanabondal. Mbote na yo. Hey! Mon général Jean-Pierre Kasongo. Le bâtisseur de la République. A. Message Moussousou. Message Asika. Salut. Salut. Est-ce que. Ton nom est Agitoko. Ou le Xaton Agitoko. Consolation toujours. Inspecteur J.P. Wumba Naloufou. Inspecteur J.P. Wumba J.B. Naloufou. Mbote na yo, papa. A. Fuaza mystérieux Zazokoma. Est-ce que vous avez le lien dans le bain et vous avez toujours mon colonayo? Oza le lendo makasia. Mystery girl, would you believe if I told you? Nalina mona yo. Esengel tokutana. Consolation toujours. Eza soit to monani, soit to tiki koko mama. Ya soit to kutani, soit to tiki koko mama. So na kantika na tina na ye na sepelane makashi boye. Ha. Pena lobi ko amta classe te. I mean, isn't that the reason Patrick can't? Nabi, est-ce que waneza raison Patrick a cause la musique noté? Sofia. Oza fi moza kitoko makashi pe mayele makashi. Nabi a ki gradué na mention très bien. Osaka musalo po na situation amboka na biso yo. Tande umika koloba na ngabo ye. Po matanga na niveau ya Alexandre. Me gakso na za ya classe ali kolo makasi. Ana niveau mususu pena. Ngana muta classe na ete. Donc po ni te o considera un kaliboso. Po ni o considera ki on liboso te. Nana nzala sina li loko mo na bikute so lamba ke loko. Oui binini, oui. Na moni na prête au kuta na ye. Na oxine de le message. Wa shu ngatina nango. What's the word hey, second? Boya mabe makase go samia nini? Baki. Baka motrezo vidi azo komelaye son excellence Jean Ngoyi mwana changu ya solo solo mbote na yo papa talaka yo akomelie me mwasi nene mutazwi chombo hey chéri nene mutazwi chombo lobby tokutana 11h na restaurant Double Delight. Tokutana Alex Lobby. You're the one who rescued me. Hey! Mawatro mawebele. Hey! Nzoka nde chéri ya Alex nde mutaza na chombo na maboko. Mawa masivemo. Consolation toujours. Namokili mobimba. Bongo malamu, mais kozana retard te ma chère. Lilian. He called me dear. Abenga chère. Abenga chère panaye. Eh, tala ngoyo. Oh, nzambe nangaye. Oh, nzambe nangano la telo na butu. Oh, nzambe nangaye. Abenga ma chère.
Ta esengo sungana na maquillage na ngai. Na luka na luka kitoka ola toke, s'il te plaît. S'il te plaît. Def sangai ba bijou def sangai mèche na na posa na bobi mapenande mususoke. Nzana pona na pona na oza na armoire na yoke. Nde bolingo ezoke nde bwena o comporte mambo nyonso. Nena de felamba no o wapi. O asika wana somba kit. Consolation toujours Namokili Mobimba. Avec trésor, Baka. Baka yaba trésor. Naomi Kabelo. Veli pona kosomba Kabelo ya kalite ya kitoko. Kabelo original. Okozongo kaka chez Naomi Kabelo. Vraiment. Osombi Kabelo. Ofandi Kimia. Veli Kabelo ya ki lelo. Nalingyo mingi chéri. Hey! Naomi Kabelo nde makambo. Oh, tika na mona oyo. Te o wana. Oyo. Wana mususu ya na umalamuta. A Vérimont Flat Hotel Restaurant Milnok c'est quoi? Zana touché au nos souki. A touché au nos souki non. Obi mapina ki toko makasi boye hein. Pe et simbi penabo. Ta obi mapina roka musa makasi na assuré te Alexandre aux ala emporter mbalamo boye. Ah au chepe nango oui navi merci ndengo bimisinga pena go boye je vous en prie merci pour la mèche merci pour la nyoso boye chiko bimisinga pena kitoko makasi je vous en prie oui na chepe nango ok et ça ma beau zana rita na rendez-vous na liboso singo bando kenda déjà hey ma watu ma webeli ma au pluriel. Nzo gande motambo. Azo benga la fille mystérieuse. Parfait à motema. Suite fin. Yango yot. Baki. Allô? Zela. Est-ce que yo tende fi wana ya pressing yo donc yo nde mutando lande la fiancé na nga sima ya solo pena fiancé na yo nebe te koza na fiancé nebe kute koza na fiancé yo kanteni na boutique la oye hein. Mawa masivemu. Wando kantani nyango. Ete aotika ngapo na yo ya solo. Ta zonga avoye. Zala wana na oloba na yo. Aose la ka yo pe ako. Waki sayo na kanivu isiko zuko apartene. Ok, siko yo kangaye. Ko mekali susute. Ko kontakte ye. Na jure. Na opoto buzoba. Buzoba. Hey, ma watro ma webele. Yann le noir sadissa. Nouveau marié. Yann le noir sadissa. Talaka yo. A Fiston Ingani, l'espoir de la jeunesse. Fiston Ingani, l'espoir de la jeunesse na Brazzaville. Jerry. Jérine Zété, na Brazzaville, Véremo, Lévi Mpai, Lévi Mpai, Espoir Yaba Nabandal, Lévi Mpai, Nabandal, Yamalamo, et Sengale Kande Atika, Kotin de l'Oba Message Nesika, Atin da fiancé Naye, Ayokisao Soni. Na désolé, ma kasi te Sengeli. Vous allez embarrasser Pena Boye.
Nao ina koloba ete na benda kio matoyi. I'm such a fool. Na pena ki jengi ngai. I was so clouded by my feelings. Nga naki. I wasn't even thinking. Avegle na ba sentiment na ngai na bande ku okanisa te. Na eza malamu. Obita oza na bolingo esengeli te osala ka motema na yo. Esengeli ko sala motu na yo pe lokola posa abereur te. Mawa massive mo. Questa ngate to link o benga ye. Na bloqué malamu. Bongo ko sala motu na yo. Ya malamu. I don't want to see. Na lingi soute komo na ye. I never want to meet him again. Na lingi soute ko kutana na ye. Malamu. Mais pour un message qui était boyé. Awazo Bengaye, la fille mystérieuse. Business. Ah. Wabe ma réseau, na mekasu lobby. Réseau est occupé, na mekasu lobby, na meka lobby. Ba bloqué onde ou? Ozongi. Na kanta ko la kino mokolo ya lobby ya dimanche. Et singe na pema na permis au pema makasi. Na linte ko di me to kende na eglise la teboyi. O kende wapi? Na kende ko pese lo mo pa mama na ngali ona tango. Ah, kolobanatina ya famille na yo. Tango ni yango na komuna bango pe na kuta na bango. Tango mulai de yango bandeka ko reporter rendez-vous na na bango. Alex, s'il te plaît. Na reporta onka ko landisa mana emploi du temps na bango ezatende tina lingite okuta na bango hein OK hein oui hein na na posa mo mbongo na cho peso da argent de poche na yo na bi me na na eloko mo ezo senga mbongo minko le kapona sala yango na na posa se tamu pe si te pe kotu na ngate ni nene se la mbongo yango na mwana mukete o ayebite tina malamu ya mbongo. Tope, wala mutu moko o dépense en bon na yo et pas na ye. Na ro transférer mbo ngo lobi na tongo. OK. I was glad when Lilian. Nazaki ne sengo tango Lilian na benga nga ibisanga ete uzai na posa mutu mo atenir yo compagnie. I didn't tell her that. Na ibisaki e bongo te. Oh. Eza clair makasi na ndenge na omuno boye. Wana posa mutu mo zanzinga zinga na osko. Yande. Likambuni nyango. Consolation na Digital Palace na Chile Brasserie. I haven't seen any smile on that pretty face of yours since I stepped in. Mais na moni ko sekaten le mna gitoko oza nango boy banda na kota kia bo. Na mono o sekaten. Okay, you know what, just. Okay, obinini. Yoka kande, yoka. Moto nyonso oyo osala yo te senti boye. A merito ata mukete, sengo bo kisa yoka ande. Ya facile pour na loba mais on est à vérité tayoka moto monte azo mérité kimia na biso topé c'est mon abiso pour mais pour nanga na mona ngo pas c'était pour na on sepeli sabato donc nous ba sebu zoba hein donc s'il te plaît détends-toi au cœur. Thanks for coming. Merci ndengoyé. Merci ndengoyé. Are you telling me to oui bisanga itena kende. Non. Te bongo penate. Donc détends-toi. Consolation toujours namokili mobimba. Avec trésor baka. Mon général Elvis, le policier du peuple. Mon général Jean-Pierre Kasongo Kabouik. Service national toujours Nathan. La fierté de Fachi Béton. Bonjour. Ouais, on peut s'assurer que les gens ont beau été. On peut s'assurer que les gens ont beau été. Mawa massivement. Nalobi. Flat Hotel Restaurant Milnok. Sophia.
What's with the attitude? Attitude tina ngoni ni boye. Your payments. Futa mbongo na wana. Futa. Sophie. Sophie. Well, you know, this is not a good thing. Mais où est-ce que l'engue t'a traité ma client? I mean, if your boss n'a pas su patron a découvert l'engue t'a traité ma client, n'ayez aucun tiers aucun tani. Ma watro ma webele. Savon magique et salami na base ya dongo dongo. Isabongo sans hydroquinone, mais aussi sabandou, tamakwan, zama, palate en espace à une semaine seulement. Vraiment. Bon, bye. Savon magique, nde makambo. Vraiment. Tala et penaboy. Après, continue la fiancée, n'est embarrassé, ngaï. Ma watro, ma webele. Nalobi, savon magique. Topé crème magique, c'est aussi ça. Banduta, ma kwanza, ma palata. Obengi bangona 085 14 010 30. 085 14 010 30. Allô? Really? So y'a solo pena. Donc, au bloquing, hein? Est-ce que vous êtes encore premier? Eh, fio pena katelinga chombo. She really blocked me. Eh, a bloqué na vraiment. Ne ya quand ça peine na ndeko ta ko na via moto pe ali mwaka bongo pe au bloquer moto yango. Hein? Ni peine ah quand ça na reine Elisabeth. Hein? Inspecteur JP Umba. JB Nalufu mbote na yo papa. Inspecteur JP Umba. Ah ndeni boye. What's wrong? Madame, you are going to be all gloomy. Pony and go at it, Tida Boy. Is it a fear and mysterious? On a woman, you met a blocking her. Ah, let's talk. What you got to show last? Easy. Eh, Malembo. Look at you. Tala you. Now listen, you just have to calm down, okay? Tamu says that Lulenge na ye, ya kuebi sa yo ete, alingite kukuta na yo. Oui, hein, singo tika noka ah. Ta bongote et ça ma bongote motonangai. Honorable Kajos Mafolo, la fierté de Kisenso. Ah, zela zela. Oh quoi dana bolingo pona fio yo. Tala yo. My friend is in love. Moninga nanga na bolingo. Akwe na bolingo. Bon. Sérieusement pena suka oyo. Ah, oyo ebi mala motena yo nabi. Ah, quand tu l'as au téléphone, ah, on l'embêche que ok. La cause c'est la téléphone na yo point ité. Oui, la cause c'est la nos téléphone n'anga pas bien gaié. Na lobi, osa na ba tatouage nanzoto. On l'embêche que nde ko n'anga mobile hein, basi. O lingo longo la ba tatouage osa na mon nanzoto. Obenka, obenga nga na 089 12 22-26, 089-12-22-26. Ameka ko benga numéro ango boye, kombo e bimi, na chumba mouninga na ete, na change ma kantina nga, ok. I mean, it's not worth it. I mean, we can't break jamais, it. Jamais, jamais, oh, merita ngo te, jamais toko ubonde la basi po na bolingo, hein, sengo lembe seke, hein. Consolation toujours, Docteur Antoine Yoba, how about that? Look, na tina fi wana ya pressing o lobe na tina na ye. Hanan Sofia. Ya kanta kama ye le pena. Oui, azo ofri nga amitié tonga na ofri ye bolingo na bi na sala ka bongo. Ah. Na kuna ngai deja na longoli na makanti na ngai na komi koluka ka kozana esoka kana bimina ye. Mbala moko na kimi nanga na bwa kisi ye. Ya suma mbolingo te. Mende nyo kosa api na bongo. Kwa nyo kosa ele bongo. Eh? Ende tu komponde. Tena komponde nini. Fiyo sa zoba na mutu nanga. Wapo tanga buzoba. I mean, I am nga na nina nansenyende leson. Ya munene makashi pe na boye. He. What's the address of that one? Address ya
pressing and with a soap young woman, of course, I come to Naposa service. Is anything and thing I repair? Okay. Just let me check, okay? Please. S'il te plaît, tu n'as pas des moi, ça t'a mon côté mérité que tu as mon tout pas si boy. Ma watrou, ma webele. Et la kinde yé, tango nyon se zak non de yé. De la fille, on a des pressing, tango nyon soit. Hey, président JBK. Et c'est là qu'il y a président JBK, Kamwala, MTC, Mbote Nayo. Véhément. Nassie s'en a confronté. Son Excellence Guy Bando Ndongidi, le gouverneur élu, il y a Congo Central, Mbote Nayo, Sofia. Moi, na Congo Central, il y a solo solo. Donc, tant qu'on y a ce zèle, na onde yo, le rassembleur, il y a ba na Congo Central. Pourquoi nango ça ba je n'angai? Pourquoi ni? Pourquoi nango ça la neti? Oyebite mamna lo banati na nango. Yo kanti na ebite te nando solande na yo tango onyo son. O kanti na ebite. Donc, au lit, mon nom a bouillé. Donc, au lit, mon cabou, après, tant on a point na bouling on a yo. Nini? Au bloqué na kuna chumbo. Au bloqué na point, nini? On a la chance na kuta chance na kuta na opoto. Tout mon nana, est-ce que, ouais, et kosenga o mingi, mais on a une chance yango. Point ni nango, ozo kwa jin de toye bitebo. Nino kolo baete, na on a une chance yango. Bon après-midi, monsieur. Oui, bon après-midi. Penny n'a pas le cas à boyer. Et l'eau monte, monsieur. Et si le boy pour la citoyen. Maoua massivement. Mao pluriel. Patrick Bakuyanga Mfumu. L'homme de Mwanda, Mbote Nayo papa. Patrick Bakuyanga Mfumu, l'homme de Mwanda. Honorable Olivier Ndoudi, président de Mba Mwana Tchela ya Solo Solo. Honorable Olivier Ndoudi, président de Mba Mwana Tchela ya Solo Solo. Véhément. Consolation toujours. Namokili Mobimba. Chita Mbo. Chita Mbo. Protocole à Mokonzi. Chita. Chita Mbo. Hey. Hey. Oh. Ah, Ozongi. Yeah. Nina ngo isimbate nayo Alexander was a Alexander yaki na Musa na biso lelo. Why? Me po nini? Alingini ndetsa lobaki ete ye jama koza suna yo. Na confondu. Ndetsa ibinete na tina mambu oyo samaki entre ngana fiancé na ye. Zela. Wa sérieuse. Oui. Oui, aïe, pena, na kanda makasi, nande na katela ki téléphone, oui. Aki blessé. Na su, au concret qui m'a baissé, que fiancé nende m'tana si mambo nyoso. Na sûreté. Ah. I'm not happy with the name. None is in a good thing and they're going to take it. Pona nini? Girl, the guy is engaged. Garçon has engagé. He said he loves me. Alobaki e talingi ngai. Abi talinga ngai. Nini? He said that. Abi bongo
Yaflo Kolokoso. Oui, oui. Jano Binano, mon vieux. Maître Peter. Ah, Junior Bompema. Ah, Patrick Mutaobenga. He wants us to go to the hospital. I have told this guy that I cannot offer him anything other than friendship. But he doesn't get to it. He doesn't get to it. He doesn't get to it. Sophia, I am sure you have already heard it. You need it too. He is inoffensive. I am sure you have to go to the hospital. I want to call Alexander. I am going to call Alexander. What for? For what? I can have a fiancé. The guy has a fiancé. Na ye. Je suis au limite au ruiné, bolingo moto mususu. Bongo. Président JR Nazigida. Well, I'm glad that you're here. I can't wait na for you to yokuta na fio boye. Hein? Bien que na changé ma kanisi na tina na ye, nde na yipsa ki me oui senga ke o se pela pena fi ango makasi. Oui. Yes, oui, na kante pe bongo lokola. Je suis là parce que je suis là pour me. Après tant qu'à vendre, que mon enfant est tu passes pour nous jouer. Et ma fille va ça qu'à passer pour nous jouer. Le Seigneur va ça humilier, pengayi. Ne s'engonyo son à co salapena yango balamo. Au compas on a l'oba. Ah, yende mto kitaye. Bongo oui bongo pina. Ne sa kyo Patrick. Luka via malamo. Luka oza naie pour bala naie. Ah. Yeo boyawa, oui ndeni yo, oui malamu, oh mon apena kitoko malamu, pardon badi, parfait à moté ma suite fin, allô, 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 mais boye bani bidon balé, Sophia, Sophia, Nalobi, aux en a bat tatouage dans Zotu. Alex. Alex. Ni n'a oué le caboyer. Ni n'y le caboyer. Hein? Mystrico. Fille ou en a mystérieuse. Yet, yende. Fille mystérieuse, yé ou en a ou naïb sakayo. Isa yende mouta. I found out the other day. Nako découvrir mon colana on a zwa ki téléphone na yo pona meka ko benga ye. The why should be na zwa ko ajir ka boye ajir boye po anini. Oh zambe na ngai. Oh zambe na ngai. Okay. Alex. Olem besheko ke? Alex. Olem besheko ke? Olem besheko. Ndeza bushika oyo oto saleza. To saka ndi mamnya sya malamo ke? Ndeti mamnya sya normal pe. It's obvious he likes you. Exactement rete a se plano ya wando tindi lo ba message. Yonanga yi to sala ka yi après to bwa ki sa yi. Hein? To sala ka bonini. You and use our double Chris. You know that the seller car yet to work is here. Oh, what is it? You come on, Bolo, but you know, you know, you know, you know, you know, ah, Patrick. Yoka, Yoka. I know, mais jamais non ça les loups à bongo panaye attaque moi si mon c'est ça non ça la c'est ça parce que au cas où tu vas au bim ça mon encono n'est-ce que tu es dans la bowling on a fio yo Alex et Nini. Donc, on y a pour la fille, on a Nessica et Mitié Nabiso. On y a pour la fille, on a Nessica et pour la Mitié Nabiso. Nalobi, au lingo, on a un tatouage, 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 on a 089 12 22 26 089 12
22-26. Nini? Alexander est mon nom à Patrick. Girl, oh, t'as la vie, n'a eu pas de dramatique. Alexander, à mon nom, c'est un état surpris comme on a. À mon nom, il est un petit. Aïe, pas qui déjà t'en a, n'a eu pas Patrick. Oh, il est comme intéressant. Mais vous avez malchance, Andéni Boyer. Vous avez malchance, Andéni Boyer. What's really going on in my life? I finally fall in love. And he's engaged. Now that same person is friends with someone that likes me. Girl. Alexander a déjà occupé. C'est Patrick. Niniango, aïe, Niniango, aboye. Tayoka, Nancy, azo mérite au moins explication. Soyez à tes ponelo, au moins son golon pakala. Mawatko, mawibele. Mungwanto, chamoulongoy, Valentin. Ya santé, moulongoy. Tayebi, sana. Oh, j'aime bien Niniango, sana baninga. Non, ça, j'ai tala moutou, mon côté. Ya solo pena. Ninango penezani. Quoi ninango? Et c'est nous dîmes de la moninga n'anga va message n'animé homo anonyme. N'ebete bino balé bosa baninga. Mais il change le moment. Il change le fait d'être yum to komela ke mutaliboso nzambe nangai. De ozarande pena boye. Donc nini komeli. Nde kwando bimunzwa passe pour notre joie. Nyon soana. Hein? Nini komeli yango. Oh. Ok, yes. Ok, oui. I tested it first. Message but really, I owe you an explanation. Explication ta mon côté. So why are you making a big deal out of this? Oh, ya solo, ya solo. Nabi, elenge nini ya mwasi, akuko tinda message pa mo paya boye, neti alinge kambala mo boye. Oh, nzambe, nanga nebe ite koza moins cher pe na boye. Oh, nebe ite. I won't have you disrespect. Na olinga te o manke nga respect. E poani, e salo pa te poani, nga nabi maku na yota. Eh. Non, et jamais n'a pas été à niveau assez ma casse n'a pas ma fille à moins cher de Tio Boy. Jamais. Donc, deux en deux, ils me sont dit aux appâts pour nos cousins. Et un monde de l'écouta, aucun doute, Tinda Mouninga n'a pas un message à Bolingo. Hein? Oh, Zambé Nangaï. Et c'est incroyable, Boyer. Vraiment incroyable. Et ça, vraiment incroyable. Oui, Binini. Yangwana linge kuko bimanaote. Oza lolendo makasi. Kende, oui, merci. Na okende. Nebi, hein? Mais avant na kende. Et si moi yebaboye. Mouninga nanga Alexandre, jamais ko bimana ki moi moins cher de Tiobo. Jamais pour l'information na yo. Yebe ke ana fiancé. Pe bon balé. Baobala na kalamingi te. Hey! Oh, bimondi, oza passe à rejoindre la foite. Wouhou! Boutoba. A. Véhémon. Nalobi, olingo, l'ongo la ba tatouage, oza nango na nzoto. Véhémon. Adresse, oza se moko. Na cabinet, ami de la bonne santé, navni Kandakanda, numéro 62, na Kasavubu, chez cher parrain. Topo bengi bango na 089 12. 22-26, 089, 12, 22-26. Je dis, pour la consomme, Kabelo, y a tissu à Kitoko. Kabelo, y a qualité à Kitoko. Je dis, au sombi Kabelo, au Fandi Kimia. Kabelo, y a qui l'élo. Au Kozango, kaka chez Naomi Kabelo. Nalemba Terminus. Topé Nalemba Super. Topé na Matete. Kaka na Koko ya Matete wana. Obengi Naomi Kabelo na 0 090 075 11 21 090 075 11 21 Sofia Ninango Sala Boye et ce n'est tout solo là et l'homme était togo solatine nango et atine et atite toi ma mominga solatine nango nandenyo akina na vinanga liboso pe. Nandenyo bloke ngayi na chombo.
pe na ndenyo bande ko agir d'une manière étrange ya mon to solantina na ya ma mingi to solantina na ngo ma cher na na ba raison na ngo ke ta na ligne sous ba trouble mususu te s'il te plaît Sophia s'il te plaît et ni ce n'est la maman na Danilo tika Alex tika boy s'il te plaît oui que na kuri ko kanisi sa opo na ndenge on enlever ngo ebi mais au résister nos capacités n'est-ce pas ndi tulinga nunga na enlever na ngayo te ya drôle te mais c'est na kangelo kanda ndengo se pe na ba jeune nga po bloquer nga na chombo kapo na lobaki ete to kutana la bloka ki ote po linga nga na to kutana Nandi me kukuta na yope na tinda kyo message ne siko singa to kutana na ndeni na mona message angota na mona ki angote apparemment chérie na onde muta mona message yabo pe apenga yi mutungi si ya vina nga mobimba nini Ivy asaki nini tango nini yango na na bloqué la kiyo na linga ete trouble moko yango na zaki mosika na yo she's your fiance ah fiance na yo I don't blame her anyway no blame putain ah nga ka ko protéger relation yo na ye pona nyango tindela nga message kasi ya nécessaire tant hein ya mis tala Nana bulingo na yo. Hein, pe na okoka ku te ko bomba yango. Ngana koya ki na bulingo na yo uta mokola liboso na yo kaki solo, solo ya nzoto na yo, solo ya chemise na yo. Solo parfum na yo. Togo senga te tango nyoso obiso to na ngo posa. Yo za na bulingo pe na o respecte yango. You only know my explanation at my côté. I know. Naebi. Non, sunga kandi mama nanga non sele loko moko. Nga pina makio makasi chéri. Tika na rappelo et singa m'occuper na papa nanga yi. Wa lukuta. Hein, o sola na makango hein, Alex. Mawa massivemo Olingo kotana les amis de consolation komenga na WhatsApp topé na Facebook OK na barre de recherche à Facebook pour rechercher les amis de consolation cliquer na rejoindre o ezabongo suite fin ya film oyo o mona penande tuza innocent neti kutua wana mabemo kote ozobomba mais quand ça ni nebi oyo mera rosala Alex yo okutana na fi wana pressing Bongo, do waneza raison oyo yo privilé ngayi yako mona suba message na ye pour te faire justice yo moko. Et quelle confiance. Quelle confiance Alex. Fiancé na yo a confronté likango na yo. Pe ozana courage yako loba boy pa na ye. O kaku sonya yo mote. Alex, pour les bonnes là, pour promettre qu'on a été et que ça la malissoute, on a courage, il y a côté les mélabactions en gaillé. Alex, ni n'en comme il y a. Non, le banayo Alex, zonga boyawa, honorable Kajos Mafolo, la fierté de Kisenso, hôtel en gali Kambo. Consolation na mokili mobimba. Enyeza histoire moko parfaite soka ka fiancé na ya ki impliqué te. Honnêtement na monde mambo simba te pe na boye. Ha. Na santa ki mo pepe malamu e bande ko kota na kati ya nzoto na ngai. Tanga simba kinga pia ibisenga te alinga ngai nengena pia pina bizima kasi makasi lian naibi and now you have to let go siko singo tika ka boti kaye I mean who would have thought that na bina na kwa ukanisa ite something as ordinary as a ilo umuka ndeti parfait apamba ikukuta nsuna bolingwa vina yo
parfum. I told you that perfume. N'est-ce pas que tes parfums moi qui familier ma casse. I swear. N'a juré. I perceive that smell somewhere before. Solo na net na ko ngo bisika mo liboso. Bisika nini? Divine ce R7. Ah. Nzambe na ngai. Oh, Nzambe na ngai. Nzambe na ngai. I remember. Na me rappeler. Na me rappeler. Isika na okaka soloana liboso. Wapi? Chimama. Oui, basusu. First night, Buta liboso savon magique, pe crème magique, et aussi le sayangote, n'est pas ça une semaine seulement. Ou bengi bango na 085 14 010 30. 085 14 010 30. Viremo. Risquem Makengo Kadamen. Roméo Balilo. A. Glody Kikwati. Yann le Noir Sadissa. Le combattant de la rue. Le nouveau marié. Wane Zabisika O. Nayoka ki Solana Liboso. Namona ke long na ete, mais parfait ya takinde angwana. Parfait pakula ki angwana. Nzambe nanga. Nzambe nanga. Nandi mate mambo sa ma. Sotena. Nabutuan ou lala a yomoko. Est-ce que. Bakle. Ou lala nango na. Nase ya oreiller. Oui, oui, oui. Consolation na mokili mobimba. Donc, au lotaka, ndoto wana mokola liboso, olala ndako yomoko. Mais oh, ezotsa na confusion makaste, ezotsa na confusion te, eza na confusion ta mokete. Oh, eza bongo suite fin, ya film oyo. Je m'appelle Trésor Baka Luntadila Motrezo. Mobali Azanga Lissoumou, père Danilo. Hey! Nabenda kyo matoite. Oza musika mobali nanga. Désolé, ni nezole ka aboye. Fi oya pressing na oyo. Ye a koma ko bimana ba kliana yo. Teza a solote, monsieur, za a solote. Ye abande ko landela fiancé nangai. Pe a séduit ça qui même y est. Olinga omeka ko bebisa bolingo nanga bongo. Nini, Sophie. Hein? Oebi. Soka koma y kriya na binote awa. Nandimite te ongo sala bongo. Pe na otsa tembe pena soka kwa omona. Okwa omona motoro kola yepoza na se makasi a klasi. Na wana se makasi. Hein? Sophia. Oyebi boni. Ba faire nanga et akamutu ya pa nangai na ba client nangai mais au linge au baby ça va faire nanga bongo te baby kanga dista kanyoso na yo a longo nesiko kende olongo musate mais ce kolongo te olongwe te baby nando travail en vous les belles makasi hein jamais kolongo la musala kabo te yo yo kasiko mbala ya sima mbala sima ona komono pene ka pene muke na ye na jure na otumbe sika oyo mekanga lisusu emekwa te madame e sa makubu mote oke on malamut mamna olo bezande bongo na osa ba jete telemana jobi satano nyo so kite siko mbala moko siko kaka monsieur s'il te plaît nabi kite mbala moko abutsoba webi nini Italio, tika na musa na yo. Oh nini? Hein? Nga nasaka nyoso na sunga ba fer no kende liboso. Nyoso sala ke aka ugangela nga tango nyoso. Po nini? Webi. Oso merite kutenga. Oh merite nga te. Oh muka mabe makaso jamais na mona, jamais na kutane. Oh kena li felu. Hein? Tika na ba fer no buto ba oyo. Na ozongi selayo uniforme no lobby.
Fiston Ingani, l'espoir de la jeunesse. Na Brazzaville, Fiston Ingani, l'espoir de la jeunesse. PDG Vivien Ebata, mille solutions. Ah, Rosine avant Boyer. Patron n'a pas le Wolinga Moussala. Asainini. Osalini Nyango, pas le Wolinga Moussala. Fiancé Alexandre. Ayaki vous créez scène, Kunana Moussala. Ah, fille, Wana. Ah, ça peine Mingi, l'équipe Boyer. Alexandre is coming into my life. Alexandre est na vie nanga boye et que il a plus de peine que de joie. Si qu'on a encore une liste ya mulai ya bagadio bazanga musala boye. Ta malamu ya malamu. Hein, ko kite musala, faut kite ngou banda kala. Mutwana a mérité ayote na musala. Oza musala malamu kolika avec le temps, hein. Should have seen her eyes when she threw. Esengo komo na misu na itanga menasa ingait. Tala. Alexander is just Alexander is a before that he brings me sad. Yeah, tristesse tine ya nangote. Hein? Jano binano. I still have a strong feeling. Na toujours na sentiment moi makasi te binon balé bo salama boza na ensemble. Te. Why not? Te na limité bongote. O kanti pina bongo. Te bongote ngana ite. Ya malamu, Jano Binano, mon vieux, Jean-Pierre Mbala Kassanda, PDG Vivien Ebata, mille solutions, PDG Vivien Ebata, mille solutions, le grand Baoba, Naprazaville, ASPP, AS Colombe, toujours Nathan, PDG Vivien Ebata. How can we help you? Oui, Ndeni Toko monsieur, Ndeni Toko Sungayo. Your girl, she's not here. Fille, ah, na comité, moi, Moussa, no, wana, moi, si. Well, she, no, no. Ah, bon, ah, travaille sur Arte, monsieur. Is there any other thing we can do? Hello, Moussa, Toko, ça, pour na yo, monsieur. Why is she... Mais, pour n'y a un wati qui qu'on travaille, wa. Hey, hey. Oh, okay, PDG José Ntono. PDG José Ntono. Naprazaville. Mbote Nayo. Fapo Peinture. PDG Joël Okiaminga. PDG Joël Okiaminga. A. Prince MTK. Soda Poto. Consolation toujours. Oh, et j'abonne au suite fin un film. Oh, yo. Alex, ni n'y so lingi panang. O lingi nini. I was at your work. Nazaki nesika o salaka. Pe. Pe na longe musala pona yo. I don't know if I should. N'habite soki. Et s'en est à regretter n'est na koutana au moment. All you bring me is pain and loss. Oui, po ni po. Oh, zo me melanga. Et zaka ba peine na ba perte. Ta kolobabo ngote s'il te plaît. Fiancé na yo. Alinka comme sa vie nanga misérable. Atata on est saki oti kanga kimia. Alex za musika nanga te. S'il te plaît. Olembe seke. Ya la nanga toke quelque part ya mala moto sur la tina makambo yo. Est-ce que moi kimia? S'il te plaît. Hein? Nazana pona yo. Nalingi yo, ngana lingi yo koleka. Nyonso, moto nyonso topi loko nyonso etikali. Oza na fiancé na yo toke tozonga. Maintenant, on senti sous celui au monte pour na ye. Hein? Alex. Zaka musika na ok. Na limite nga na za raison oyo. Yo bo kabwanela. Na chéri na yo. Bolingo zaka egoïste te. Hein? I shouldn't have said that to him. Et singale etina lo babongo pana ye. Oui. This guy is so cute. Garçon za mignon makasi. You think I'm doing the wrong thing?
Yes, I think you're doing the wrong thing. I think you should. Oh, quand tu as fait un peu de temps, oui, oh, ça a fait un peu de temps. Non, quand tu as fait un peu de temps, je suis en train de faire un peu de temps. Je suis en train de faire un peu de temps. Je suis en 089-57-53-621 consolation na mata di et pas ya docteur Antoine Yoba Yoba. Nini angoli kambo nini moto nangaya. Jamais na mona ozala brise bo liboso malgré ba stress nyoso avia pesa kayo. Nini angoli kambo nini nalingi pena fi wana nalingi pena sofe nalingi vraiment. Ah bon, neko ndima yango vraiment. Et bien ko continuer te ko bondise loko nga na ko contrôler te. Na pena désolé makasi moto na tete singel te oza désolé. Nabi naleka na kanda pone loko ta mokote. Nabi pona oza ascenseur. Elenge mo si ona singel o mota mabe na eka na kanda pona pamba. Si kwa linsu ko mona ngate. Aline te kozana eloko mo osa pena nangai a perdre musa na epo nangai nini wa wa bonga pena triste makasi wa mboka avi mboka ina tina naye yesu tena linku su ko senti yete. Na sepela jamais na style ya vie na ye. Ata, nilo woneta moko te na sepela nango. Nani sengo pena nenge simbite entre binomi bale. Ta yoka. E sengeli. Ta yoka nga mutu nanga. E sengeli ozwa decision moko courageuse. Bongo pena. Ya solo, oui. Non, sola yango. Ngana avi. E simba su te. Sofia zande na kata andoto nanga ye. Hein? Jamais na kosele omo songolo mpaka la sa ye. Oui. Ta landanga toke kuna nena mona eli susu tete. Te nalimte keza ida malamo kenanga kuna tayoka. Pese mwa tante, pese mwa tan. Ato perde ka musane shika oyo, oyebit. Oyebi nini? Na pesa toli. Olukana oza malamo yomoko. Pena sima oke kuluka esima kanta na tina nango. Kanta na tina nango. Bon. Ok, merci pour na nyoso. Esengel te remeksenga. Nabi. Oebinde ni nandolu kapena na si sa problema onayo. Nena bongsima mnaobu na sepeli. Ah. Mawatro mawibili. Veli oza suite e fin ya film oyo parfait a moté ma wande titre ya film oyo na mitu na nini yango oyo ni koloba koze la te kino tonga na ozonga nini yango koze la te kino tonga na ozonga likamyo ni oloba na moni you and I nga toza pena incompatible lokola mwasi na mobali bon anniversaire na yo grâce mutumbo. Alex. Alex. You're breaking up with me. Oh, kabuanangai. Because of that laundry girl. Fi wana pressing. Fi yana ya moins cher wana ta. We're not working. Omo kye simbate. Pe oyebi ya mo kye simbate, no? Yo nanga ye simbate. Alex. Oh. I see. Namoni. The truth? I'm not surprised. Vérité zai que na surprise. Ata mokete na surprise. You know, I only acted shocked. Oui, bien, na jise ka kande na choqué. Pour na ndoze la yonde o loba yango. Na mona ki yango ebende ko ya. Yo na nga to compatible te lo ko a mosi na mobali yen. I'm no longer interested in you. Pourquoi na ngo se lo ba ke wa su intéressé na nga te tala yo. O kwa kute ko kabwana mwasi na maloba nyoso lo bango mbala moko hein Alex o réaliser ka siko nde te toi compatible te biso mbale mais iba ke ngana réaliser ngo da kala banda kala kala dia Alex vie sociale no ezama la mukute na sepela na ngote
yo opi anga mutungi sumaka Alex. Eh, me poanyo. Olbenga na proposer ko bala yo. Ah, wana, wana zaika anga nando utala au-delà ya incompatibilité pe nini na koya ko perdre ce qui na tiki yo. Oui, na nga ko balo pona mbongo na yo. Pe na jere ka style de vie na wana mutungi sumaka makasi mete. Na kika ande ko réaliser te jamais na ko bala, li bala mo bo vibration exacte. Hmm. Donc na mzai na mabongisi na nga mususu nini mabongisi mususu bongisa ki nini yango bantina yango s'il te plaît Alex nando luka tamoko ya malamu ilongo bani pona ko yebiso ko kabwana mbala moko na na bolingo na mutu mususu hey excuse me limbi sangai. Donc, on doit tricher vraiment. On doit oublier maintenant. Eh, s'il te plaît, Alex. Oko loba nyon solingi ko loba. Mais, yeba nini? Akuto ta nde monte na yo. Wa plus riche que ye, oui. Mais na poni na nga ye ke na zana yo ya mutungi sa pam pambo yo. Butoba. Why? Mais pour nini? Why? Pour nini? You knew you were going to be a good one. But you've been trying to get a chance to get a Sophia. Pour na nini? Alex. Fiona Saka na pressing. Oh, ndeni nango pena oko kantete nga pena na tika bloko nyonso yo bandaku mituka mbongo na tika nga pona Fiona pressing. Oh, nzambe. Oh, oh, te na biku te. Mawatru mawebele, je m'appelle Trésor Bakaluntadila, mon trésor. N'a réalisé qu'en dessus que vous m'avez. Donc, n'a réalisé peut-être n'a ébé n'a gouyoté, tango nyonso. Rigen mbengi l'an espace divine. Kende kuna kangabisaka na yo. Sure. Bongo pena. N'a kantakoum bami baleta. Pesa nga bag na ngayi. Oh. Alex. When last did you see? Mbala suko muna bag na yo. Na musapi na ngayi tango nini? Ha? It's real silver. Ezaki argent ya solo. Donc, I sold it. Na teka ki yango deja. Eki bag argent ya solo. Da na teka yango. Hey! Wa mwa sande nini, waka na 5 minutes, na pioka 5 minutes. Merci. Mubali mwa mutungi sapa mpamba. Bienveni babwa. Versi baka. Dudu kasuba. Vierimo. Consolation toujours. Namokeli mobimba. Nini anguli kambonini. Yann le noir sadisa. Nouveau marié. Yann le noir sadisa. I miss him. Namankeye. Triske makengo. It's been almost 2 weeks. Yaki da presque 2 semaines ango déjà. Until you see him. Kino tango omona ye. Ye abalani na mwasi mususu. Na tango nando ye bapena ki ba superstition na weza ya solote. Okay, tika na sunga yo na yango. I hope I get this job. Na asu na uzwa musala opena na lembi na wakuluka musala. Bon, na asu do uzwi da musala yango. Apre tu, uzwa ki na interview no? Na kompanyo na bando rekwite wana. Bon, PDG ye moko sikuwa azo sa anga interview lelo. Donc, nana na mukolo moko se yena ganye. Ok. Penaibi ki osala yango, ko desevo angate o. Kompanya ne eza kompanya mounine makasi. Pe po na poste assistante personnel, moninga nangayi salaire eko zala e bele makasi eza li kolo makasi. Naibi malamu, ok. Namo yose yana banda okende. Yose ngete okende reta aboye. Ok. Kitoko. Zela nga mouke. Nabi misayo. Oye. Président JR Nazigida. Président JR Nazigida, bon après-midi. Papa la joie du ciel. Papa la joie.
Papa, la joie du ciel, hôtel Angali Kambo. Alexandre, Sophie. Ah. N'est-ce pas écouté au travail? Ah, attends, monsieur, c'est maintenant que Alexandre Jacobs. Hey! Ngande mokonzi ya kompanyo yo. Ngayi. Nani sengwa kuta na yo Sofia. Ilia. Hey! Nzo kabisika interview angu. Omote ke oeza signe ete to salama pona ozala ensemble yo nangayi. Nalobi. Savon magique salami na base ya dongo dongo. Je suis le Sabandou Tamakwanza ma palata. Ou bengi bango na 085 14 010 30. Te na kosa boete. To kosa boete ou eza ma be makasi. Ya ma be makasi. Je n'ai pas appelé sa bolingwa vie na ebize. Jamais kosa ma be. Ivy. Bongo Ivy. Broke up. To kabona deja. Because of me. Ponangai te. We were never compatible. Tu zala jamais compatible nga na ye. Azana mobali na ye. Consolation toujours na mokili mobimba. Ah. Mama Rita Bola. Son excellence Rita Bola na ma indombe mbote na yo mamo. Ah. Veli film ango esukeli yao. Eza to benga ango tu nango ba botaki. Parfum ya motema. Film ango esukeli nango awa. Ko benga nga tepo tu nanga o. Ba botaki. Ba na boni o. Vraiment. Eza to benga ango senga nga o. 20e partie ya film oyo. Au 29e partie nango film na lobi bien et sukeli yao consolation toujours na mokili mobimba peli pona kolanda ba film ya TikTok yelengi interprété par Motrezo kasi consolation de makambu olingo kota na les amis de consolation komelinga na Facebook topé na WhatsApp. Dans WhatsApp 089 57 53 621. Bon, on a Facebook. Ok, nous avons la barre de recherche à Facebook pour rechercher les amis de consolation. Pour cliquer na rejoindre. On a promotion. Il y a ma solution. Nous sommes en Paca. Les à la combo na yo. Les à la maison na yo. Les à la société na yo. Vraiment. Au Benguin, au Benguin, mon trésor. Mais des films, moi, je suis quel n'a Libanga Soukeza, Nani, Son Excellence, Guy Bandou Ndongidi, le gouverneur élu du Congo central. Ciao!